Normal na kati ya église ezala panique boye. Po eza mokonzi, po mokonzi, po eleka boye. Eya bongo, bosati ke ça, c'est la grande famille. Mokonzi bakotola yango. Abima na ye, ake na ye, ake na ye. Vraiment, nayebisi bino, perturbation totale na kati ya église. Kofi aye, mais bandeko balingi kotika ye te tranquille. Église, mbala liboso namona église, mbala liboso namona église ebouge boye. Vraiment, babi place ya kopesa bénédiction, mais lelo namoni pena ba malédiction elanda bato na bandako. Antoine Noir, ndenge alobaka kwata, l'élégance de la Renaissance, bakimisi ye kokimisa. Mais lelo namoni ve, lelo namoni borespecte église te, namoni. Te, église ekufi lelo. Bato baboyi, balinga balia ye, bakota na nzoto na bango. Eza te ke oyo bacommenter, c'est le mot qui mérite. Type oyo nayebi te, Zénith ekoka nango te, Bercy ekoka te. Ndenge namoni Stade de France eza moke. Il le mérite, aza star, c'est normal. Bato baza kolala na se ya ba Michael Jackson. Tomonoko na bafrance awa, tovivake Michael abeta 2 jours successifs ya Parc de Prince, j'y étais témoin. Donc Agbada, toyebi te quoi, soki combien de nombre de fois Stade de France. Donc côté na ye mpenza, c'est le mot qu'il mérite quoi. Mais pourquoi esalami boye? Bozangaki ye longtemps, comment? Nde tolobaka, ndenge nalobaka, étoile eza kaka étoile, star aza kaka star. Donc yo moko moni, nalobi yango te, soki abimisi l'élégance, nga nazobenga yango, nalobaki ke c'est la Renaissance oyo tokomoni ozala deuxième histoire. Antoine, somo église donc. Église bapanzi mesa. Bapanzi église. Okarisi bakimbisa, kokimbisa ebisamafi. Merci, merci balanda panda sango ya Congo. Merci Bondowe, merci Bondowe. Komona panique ya boye na kati ya église, hein? Panique ya boye na kati ya église esali yo ndeni? Bien, parce que eza na biso mopao. Parce que bozangaki ye longtemps. Ça fait longtemps tozangi ye vraiment, tomoni ye te. Mais ce qui esalika mpasi, parce que na comprendre que Congolais aza discipliné te, même dans l'église, devant chaire ya bato ya catholique, on vous dit de descendre, vous voulez pas descendre. Bokwei eloko bachaire ya bato, bokwei. C'est un lieu sacré quand même, rester civilisé même pour une minute. C'est ça le problème. Nano basango na moto mondele so amoni ke boza basenzi. Excusez pour le terme, j'ai pas besoin de faire. E place yo komi na linga nakoma mpe place wana. Parce que le problème ayaki wana, tozo ya circonstance, toyoki yango lisusu te. Tous les chroniqueurs balati na nzoto lokola moto auti obima na plage, akoyi sikoyo na mabele. Mais ezaka bachroniqueur te, tomoni, oui. C'est catastrophique en fait. Hein? C'est quand même un peu du respect. Cérémonie ekoma suka, toyebi te soki esali ndenge nini. Bon, bien na biso wumela, ezaka vraiment scandaleux, oui. Merci, merci mère Akou. Pardon, pardon, ozoka kuna te, na oloba te na salle. Merci. Pardon mingi. Mère Akou, abone koloba. Mais ozoka te nde. Tozobima, tozobima na biso. Bon, merci, merci. Bocomprendre kaka, lelo eza lelo, lelo. Ah, boyebisa nano, eza na kati ya église. Eyaka te, ezalaka te na kati ya église. Mais il fallait même pas aller à l'église, il fallait faire na libanda, to azala kuna na salle yango, c'était pas lamentable. Mais pour faire les choses ya secret comme ça, ça va. Merci vraiment, esali mwa mpasi parce que eza église, hein? Ah oui, tala, tala bato bamati na bakiti mbala liboso. Ata bamataka moko papa ya pamba te. Ah. Oui, merci, merci vraiment. Oyo eleki lelo, eleki lelo, bocomprendre kaka na kati ya église. Mais panique esalami na kati ya église esali mpenza malamu mingi te. Etake biso bandimi, vraiment nayebi te so tokoloba nini. Tobima libanda, tokutana, tosolola mwa moke. Avancez s'il vous plaît. Papa bobenga na bango. Boza na posa babenga bino kwa bambwa. On est 10 000 Congolais. Pardon, pardon. Pata plus. Tout le monde sont venus le voir, c'est pas que vous les journalistes là bato na ye bozinga lokola likambo. Ayeli kaka bino te, ayelaki tout le monde. Maman Maxi Bondowe, yo mpe namoni ozo condamner ba journaliste ya bato trop. Est-ce que oyo nyonso bamataki wana? Oyo nyonso bamataki wana ba journaliste? Non, en fait, le problème c'est quoi? Eza question que ntango bamonaki akopusa liboso mpona bamona ye, fallait batika ye parce que tout le monde ayaki mpo na ye. Mais sikoyo bamona ye, maintenant c'est comme si les cas bato oyo bazali liboso na bato nde balandaka ye na bato nyonso bamoni ye. Ils ont Non, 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 non. Bazalaki babengani na kobengana bato. Eza sikoyo, sikoyo yo oyebi sikoyo lelo nini tozalaki na kati ya église nani église esili? Non, il était wana wana raison. Il était là quand même. Fallait pas qu'il azala visible pour tout le monde. Moi je l'ai vu. Mais il y a beaucoup de gens bamoni ye te. Voilà, c'est ça. Parce que partout, ye baketi tout babengani basilisa bakei. Maxi kokondane mingi ba chroniqueur te, ba chroniqueur baza ba innocent. Les chroniqueurs, soyez disciplinés. Eleki bien te par rapport à Soyez disciplinés, Ah oui. les chroniqueurs. Comme ça. Ah ouais. Soyez disciplinés. Congolais. Même bino bobisaki babobisa Diana. Désordre na cimetière, désordre même awa, désordre babati ntina à l'autel kuna epai baboya. Ezalaka te. Ezalaka te. Mawa trop. Eleki bien te, eleki bien te. Même Kofi yaka azwa na retard mingi, c'est pas normal ça. Merci balanda mpona sango Kongo. Mare Santa, liloba no ezali Mare Santa. Toyeka kopanza sango ya biso. Bacongolais bozala intégré, intégration eza te. Mais na comprendre te, vie na biso Mopao Mokonzi, tozalaka na ye, tomonaka na biso ye. Koma lelo kaka panika boye na kati ya église? Bos'intégrer. Basalika neti na bamona ete na bavi na bango ezalaka te. Vie oloba nini nango? Mopao yawa, on dirait bato no bamona ete na bavi na bango. Est ce que ezalaka? Basepeli parce que ça fait bambula mwa ebele. Mais même na kati ya église na baresponsable, batata na bana. Église eze eza mabe na comportement na biso bana mboka, mais en tout cas il fallait mwa respect ezala. Paparazzi batondi bato nyonso, motu nyonso alingi asimba ye, mais bon, asimbi mpe ye te, ezala Mais lelo bamoni importance na ye. Azalaka na importance banda kala. Ah. Azalaka na importance na bo balingaka ye, na bo balingaka ye te, azalaka na importance. Ah, c'est bien. Voilà. C'est bien. Merci, merci, merci. Tozopanzaka sango. Mare Santa, yo mpe mokonzi ya Paris, tokoleka yo te. Hein. Monsieur le maire. Tellement bamanka ye 10 ans, mare aku etali yo, etali yo. Oloba lelo te. Ah. Aka événement babi akolo événement. Merci Mare Santa, merci. Tozotambusa kaka caméra. Balobi Mopao ye ayawa lelo, tellement 10 ans après bamona ye te. Nayebi bino église ebouge. Malolo, est ce que makambo oyo eleki na église? Ouais. On trouve ndeni. Je suis avec mon boss Willy Moucheli, Bababe Mazikou, donc plus de 40 personnes, Bawuti Suisse, bana poto ya Congo, bango oyo ba Suisse. Posez mutu na mutu question, équipe ya Suisse. Paola. Ya Musheni koda mboka. Koda mboka. Vraiment. Asta Paola. Église eleki ndeni par rapport à emoni? Na sala, eh? Merci papa na biso. Bakisa nini? Asta Paola, viens parler, maman. Rien à dire. Papa, maloba no eza nini? Merci papa. Pas de commentaires, bino bomoni kaka. Plein à craquer. Merci Philo Bambi. Philo Bambi, poto na poto. Eh. Toye messe ya papa Charles, esalaka mpona vie na biso Kofi Olomide. Esali bino ndenge nini mpenza komona su lelo Kofi ya 10 ans? Kitoko makasi. Yango bosali mpe trouble na église, hein? Oui, almost poto na poto. Philo Yosali te, hein? Fonds monétaire international. Merci Rachidi Koupa. Message eza nini? Donc, c'est Kofi. Hein. Kofi, Kofi, c'est toujours Kofi. Hein. Ah ouais. Kofi, Kofi, hein. Kofi aza phénomène. Bino bomoni kobanda cimetière ti na église. Tokoloba nini ba image ekoloba. Toremercier bato nyonso baye kosoutenir ndeko na biso parce que ayaki te toke na cimetière toye tokoti na église. Opinion na ye ndenge elekeli. Mais pourquoi bandeko bapanike ndenge wana komona mopao mokonzi? Nayebi soki eza Kofi, eloko mosusu eza te. Mais oso ezalaki nango moto mosusu yango ozala boye te. Toyebi te, eza Kofi. Esalama nango te quoi. Eza Kofi. Merci Mbuta Rachidi Kupa. Mbuta obakisa nini? Bino mo bomonika ndenge eleki ya mopao, bo mopao kaka final biso bapire petit ne ya Panama Viki Mputu, bapire petit na ye. Kolo histoire. Ah ouais. Merci, merci, merci. Salemba, basouvenir ya trop bien. Oh, naleli, naleli, naleli. Totambusaka kamera na biso nde ezala kaka. Tokoluka luka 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 luka. Tokoluka luka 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 tomoni mpe Ntsamuna. Liko Jeni Ntsamuna. Toyebi te message eza nini? Komona panique aboya lelo. Insalamable mais lelo esalami. Tikala kaka na ye moko. Alors na place wana toza obligé. Mosaïque, c'est Mosaïque ça. Massaï, Villa Massaï. 9 boulevard des Italiens dans le deuxième. 9 boulevard des Italiens dans le deuxième. Ok. Voilà, boulevard des Italiens. Ouais. Bon, allez. Yambetolo. Dino image. À tout à l'heure. Yambetolo. Tous pepele ya mbetolo na biso yo lelo eza mardi mais mardi yango ndire samedi. Eh, tous pepele mbetolo kolongwa Londres koya susu Paris. Toyaki no ya pas longtemps hein. Mais pamba pamba te kwenda vutuka. Message eza nini? Message eza kaka mbo. Okolela na ba oyo azokolela. Oui. Yango toyembo tolela mopao. Tena mosika mosika mpe tozolela papa na biso Lutumba. Eza mokolo wana esengo esangani nyonso nyonso. Ole toyoka wana matoi. Esengelaki tozala wana po mpe abike tozali awa. Merci. Mama na biso. Zwako. Ah, oloba nini mama uti Londres mpenza. Mikolo bayebisi nga bino nde bokangi masolo mikolo. Eh, Londres kwenda vutuka pamba pamba. Eh, botyanga tala kata coffre na kina mpe Londres ko. Bokotyanga eh. Sikoyo olobi nini? Olobi nini mpo na événement ya lelo mama na biso? Lelo ezalaki Ya mboka. Ya mboka. Tokomozonga. Ça va. Merci maman na biso Emily. Eh, ye moko Deo Brondo l'artiste. Yo oyebi kaka, yo oyebi kaka. Tozali awa Edino image mpona korendre hommage epai ya vie na biso le quadra. Masolo message eza kaka ke vie na biso azalaka makasi alenda parce que eza nzela ya motutu. Et voilà quoi, message fort eza kaka yango wana kolanse mpo ya vie. Mais mutu nyonso wana. Journaliste na yo. Nayebisi bino idolo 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 Burman idolo idolo message eza nini? Olobaki après 10 ans bino bosentir Paris esololi. Mokonzi aye, mokonzi ayaka pamba te, yango bomoni bato nyonso baluka bayeba baprogramme. Image tozala toujours na bondi kuna esika masolo ezozala nde tata mobimba koya wana VIP. Yes, tata mobimba koya. Darone ye moko message ya nini? Non, message ezi kofi ezi biso. On était ensemble, tozali biso nyonso. Toza makambo ya papa. Oui. Tokotika ye matanga balela yango moto moko te. Après ça, on était ensemble. Parce que ntango tozalaka awa ye azalaka te, ntango aye mpe mpo tozala nsima na ye. En tout cas, vraiment, on était ensemble. Nayebisi yo église paniqué tombe mbala liboso namona bato bamati na bakiti. Est-ce que ezalaka? Ah. Est-ce que bato wana bamati na bakiti? Bato bamati na bakiti baluki malédiction te quoi. Olimbisa bango hein. Merci. Mama na biso bakisa nini ko? Yo te mama. Ya bakisa ye te hein. Merci, merci. Tozo continuer, tozo continuer, tozo continuer, tozo luka, tozo chasser. Toza ko chasser Dickerson, Dickerson. Dickerson mopanzi sango monene ya mboka Congo. Eh, message ya nini papa? Tosepeli makasi korevoir Koffi na photo après 10 ans, parce que après 10 ans nde azangi photo. Donc soki na église côté, malheureusement aye en retard, na il fallait même pas kota po kokota koti na église, pagaille esalami ezala nanu. Donc ça me rappelle peut-être ba époque ya Michael Jackson. Merci Dickerson, merci. Merci. Vraiment nayebisi bino ezoyinda mabe. Mopasula, tomoni yo mpe na kati ya eglise awa. Paniko esalami na eglise otrouvant ndeni. Kolela ndenge ezalaka tolela mpe na biso bwana. Tolela ete ya biso ete na kini. Yango toye tolela topartage mawa nde ezalaka yo oyo. Okimi ngai bomesala oteli mwasi okimi ngai tika na kobanda 30 bon oteli mwasi akimi ndenge basaka nde. On te voit pas, tu es vers où? Ah, vous doutez. Oh Lenny. Oui, Videns. Ah, Lenny. Lenny. Bon, artiste na biso pe ayaki na délégation bona ye moko le père Mopao Mokonzi. Vraiment toni toyoka yo mwa message ya moke. Message eza kaka que on est relaxé, yo mbo comprendre kaka. Donc grâce à Lenny Bidens, oyoki élégance, grâce à Pope Mopasola. Mais on est ensemble, quartier latin, donc le Premier ministre déjà, aza déjà wana. Donc match eza bien. Na bosaki pe Loïc H2O, donc ye mona Canada quoi, Montréal. Ouais. C'est bon. Merci, merci. Tozo continuer ko chasser kaka. To chassaka na biso kaka. To chassaka na biso kaka. Babi lelo eza nde makambo ya ba live kaka na ba live. Comprendre kaka bino moko oyo nyonso baya kolela. Gelor Nzongo, message ya te? Message eza kaka ke toyali na makambo ya bien, eleki bien, parce que toza na église toyoki esale, voilà, ezwaka motu nyonso kua oyo nakoloba yango wana. Merci. Technologie, message ya nini? So toleki yo, tolekaki yo. Te ngai oyo. Kolela, olandi kaka, oye kolela, oye kopartage, on est ensemble. Namoni yo mpe. Naleli. Donc c'est bon. Merci. Mama na biso. Ndenge nini ko? Olobi nini kasi? Oyo deja esi ekoki, tosambeli mpo na ye, Nzambe Luzubu, message ya nini? Message ezalaka moko bolingo, bolingo, bolingo elekaka trop. Église ya lokwa cimetière, cimetière ya lokwa feti, feti ya lokwa mpe matanga, matanga mpe eza lokwa bomoi, bomoi mpe ya lokwa liwa. Donc nyonso to ezalaka na bolingo. Nani yango akweya alobaka Nzambe okweyisi nga, tolobaka merci Nkolo, merci Nkolo. Donc oyo eleki lelo namoni bolingo eza na Congo. Merci mama, message yali? Message eza kaka vraiment nasepeli, tosepeli biso nyonso elongo ndenge tozali awa po 10 ans ya ebele likama mpe ekweyaki, me ye moko akoka kozala te. Baoyo bakoki komona bilili bakomona émotion alaki na cimetière. Totie gere awa, tozongisi matondi epa Nzambe na ndenge ye moko akomi ape amoni esika batiaki nzoto ya papa. Donc esengo makasi, tosengi kaka Nzambe abatela libota mobimba po artiste monene oyo etikali na biso par rapport na bagénération mosusu wana ya bapapa Wemba nini eza Mopao. Nzambe abatela ye. Toza kaka na kokanisa papa Simaro Bitumba oyo pauti otika biso, molimo na ye mpe pema na kimia. Tosepeli makasi bozongi ya Mopao, nakanisi mpo na culture na biso, culture africaine, musique na biso ya continent mobimba, parce que baconcert ezalaki kobetama lisusu te, makambo nyonso ekangamaki, mais présence na ye elingisi bato quand même, ezopesa si bato mwa makasi. Mwa makasi, eh? Nzoto ye mwa konongono mpona koyeba quand même que non, mwa représentation ya musique na biso mpe ali vraiment. Bazala elongo, basala na bafamille, bango nyonso kaka basala kaka, mais esengo nde musique, nde culture, nde art elingani lisusu. Merci mama na biso, merci, merci. Bien, maman na biso. Bon, Edino Image asali oyo akoki kosala. Alors écoutez, moi je suis Damsa Wazia, pourquoi je suis franco-ivoirienne. Et vous savez bien qu'en Côte d'Ivoire, hein, Koffi là, c'est pas la star, c'est Dieu. Vous voyez ce que je veux dire, hein? S'il n'y a pas fête là, avec la combat de Koffi, la soirée est morte à Abidjan. Ok. Alors bon, moi il se trouve que là j'habite dans le coin, à Chantonnay. Là je rentre, je fais mes deux courses au magasin, je rentre, je vois une population, je me dis mais je regarde, je me dis ah, bon, là c'est pas Cameroun, là c'est pas Côte d'Ivoire. Je vois, je me dis bon, allez, Kinshasa est là, Kinshasa est là. Alors moi j'ai vécu 4 ans en Belgique, hein, il y a longtemps, longtemps, longtemps. Alors, avenue Louise, chaussée de Wavre, quartier Matongué, ça, j'ai la chance de rencontrer des grands, grands, grands artistes en Belgique. J'ai un grand, grand, grand ami qui est réalisateur, je ne peux pas le nommer, Baloukou, Bakoupa Kaminda. Ce matin-là, je viens de l'entendre sur Africa Jama. Quand même là, on m'a envoyé ça de Facebook. Franchement, hein, il y a comme ça des interconnexions incroyables. Alors moi, là, hein, je suis à côté là. J'apprends que Koffi est là, qui est une cérémonie en souvenir de son papa. Je m'attends. Dieu t'a hein. Voilà, on dit tous salutations. Et puis attendez, dernière petite chose, quand même, je encore. Hein. Il y a une caméra. J'étais dans un endroit, j'ai connu beaucoup d'artistes au studio. Et j'étais conviée à une répétition d'un groupe dont je vais me souvenir du nom, excusez-moi. Hein. J'ai passé 3 heures formidables avec un groupe, avec des artistes qui sont absolument merveilleux, magiques. Et deux chanteurs qui étaient là en train de présenter leur travail pour rejoindre le groupe. Et alors maintenant, j'ai décidé que je chante aussi, que j'aimerais, hein, et entendra qui pourra travailler le chant vocal de la rumba. J'aime énormément et j'adore Lingala. Voilà. Merci Balandi ya Panza Sango Congo. En tout cas, tokomi sikoyo na salle awa tosukisi. Ah, Mistula, Mistula, mwa batele ko moke na suka, mwa liloba moko ya mokie kaka. Donc, tokopartage mawa na tata mobimba, tokopartage mawa na tata mobimba, donc biso mo bamama mobimba tozali awa. Voilà quoi. Merci Mistula. Batterie na nga pe o na mayo. Wow.